Lelo tozali na kati ya centre d'accueil de conférence Kimangis, centre d'accueil Kimangis na Kinshasa. Euh, tokutani na mama inspirée azwaka nzembo mama sœur abenga mama sœur na kati ya Nkamba. Mama, bonjour. Bonjour papa. Olobi nini? Sango nini? Oza na kati na butu ofanda na Nkamba sika bona mona kati Kinshasa. Nini eza na kati Kinshasa? Bon, toyaki mobembo na tata Simon Bankangani mais totikali moke mpona raison ya santé. Yango tofandi moke. Ah. Sikoyo mama, ngai na ntango tobimaki na molulu ya 3 octobre na Mbanza Ngungu 2011, nsima nsima ozwaki banzembo moko ya mituya oyo elakisaki bonini na mpasi mwa kimbangu, pamba te ntango anyataki nani, ozwaki nzembo moko ya sata na ngai na sata na suki na ngai. Melodie wana mama, okoyembela biso yango ezali ndenge nini? Ah, merci. Nzembo wana ezwamaki le 30 janvier 2012. Nzembo yango eza boye, ekomamaki testament ya Satana. Ah. Melodie nango eza boye. Ngai Satana nasuki na nga, oh, ngai mawa. Ngai Satana nasuki na nga, oh, ngai mawa. Ngai Satana nasuki na nga. Oh, ngai mawa, ngai satana nasuki na nga, oh, ngai mawa. Nabebisaki mokili, nanyokolaki baponami, koboma basali ya Nzambe, oh, nga nasuki. Bankumu ya mboka bakotisi nga na boloko, bana na ngai. Kuna na mbanza ngungu oh, ngai mawa mbunda na ngai ezalaki ngonga mpo na kosangisa bana na ngai baye balandaki ngai ko satana poso ya nkoi nde bilamba makasi mpo na mosala tata kimbangu anyati yango o ngai mawa mbunda abotoli yango kiti na nga atumbi yango nasuki e nasuki e nasuki e bino baye bolandaki ngai o bana na ngai ozwaki mpe bomengo na ngai bana na ngai Boyeba ete liwa na ngai mpe ezali mpe mpo na bino, bino oyo bolandaki ngai, nga Satana. Nga nzete monene nakokweya, bana na ngai, bino bitabi bokotumbama, e bana. Namoni liwa e bana na nga nasakoli na bino bolandaki ngai bokotumbama bokotumbama e bana bokongama e bana misapi na bino nakataki yango bana na ngai O bobunga te bana na ngai bana nakoki kosenga bolimbisi epai ya tata kimbangu te osi okangi ngai na boloko mpo na mabe na ngai esi tokabwana na yo o tata kimbangu Bolimbisi eloko nini tika ngai nakufa na nga tikala mokonzi ya lingomba tata kimbangu ebele bazali na kati bazwaki mpe biloko na nga yo oyebi bango e tata kiangani nakei Pesa bango mai, bango mpe balanda nga. Tikala na baponami, Tata Kiangani. Sala mosala na yo na kimia, Tata Kiangani.